Satana nyama ngwaku po sango epanzani akufi na corona vingira soki corona vingira oyo le nakutokisa yango nga ovandeli yango kale corona tomezo saifora nde to boye panza panza ti na 2050 nde mangwa wa alobaki donc esama mpe kaka hémorroïde, rhumatisme, mwa difficulté ya kobota. Nakomo pona ngo mpe heure moko po awa na Luanda babebisa mutu bolingo eza te. Naza misisa moko ewuta pa maitre Payi. Donc maitre Payi moto abimisa moto ya liboso na TV. Luanda yaka so bakangi yo ndoki te oza na sida eloba moyindo. Oh meta no chão no pompage 50 soki 50. Oh. Mais kombo na Jacob Daniel pe nga kaka Jacob nga kaka Ndombele. Bon bili bili ya kombo mo mangwau moto apesa nga ngo azwa ngo na ba film mo ya Beck Rangers de robot mo ba bili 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 ala bambi nga kombo wana naye bobikisa bato me naye boloka te nazalaki kaka ndenge nazali ndenge mpe nayalaka kaka ekidiambu nya ngai nabima na poto na bando sala ba film ya nzonzi mpo mokili eyeba ngai. C'est Daddy Kitambala pa aza molimo ne pema ya kimia. Soki otuni ba modero, ba vie de loin, ba sai sai donc bango tout bayebi que nazali guerisseur banda na Kisasa. Ewa ubiji biji ngai yeyo penza mwana mangwa ulai lai ngai yeyo. Nga aza ranki na mutu te na Luanda awa nga na muzombo Donc mutu nionso a tourner na ngai naza oh susu ayokanaka te na, na journaliste moko boye nasali emission na nasali na wana mangwaulai okufi avant mais nzambe moto alingi boye eza liwa epwanyama pwanya biso nionso nasala groupe mais sikoyo te echauffese nga na mutu nalati oyo mpo na kobanga infraction na l'etat Po soki oza na ngo te okutani na soda akangi yo masque town ero oloba eh so me, me, med, medecine ale meta no, ka, no cadeia. Et à Girbo Mozombo, Girbo Mozombo, pourquoi pas à Tante Colette Nakasila, donc toujours na kati ya Londres, Tante Colette, Choucha Lumière te salue. Bana Congo, Angola, poto mobimba, ah Nzambe. Angola ultima hora ingenieur bravo veut dire chaine botala yango wana eza likolo botala bosepela nionso ezali bokomona batu lokola bango bokomona batu lokola biso ba shusha ba muyindu ba bango ba biso nionso toza wana. On est là toujours ensemble botardi bonne noiti bon dia ba internautes nionso toza awa ndenge omoni shusha lumière mopepa sika toujours na kati ya Nasha Kimberly esika wapi ba information Nasha Kimberly officiel YouTube na biso ya makasi lisusu esika wapi shusha lumière apesaka kaka makambo nazo pesa toujours makambo merci beaucoup à toi Nasha et je vous salue là où vous êtes babi mwasi ya mayele Mwasi oyo apesaka makambu lokola Nasha Kimberly aza te babi lelo Chelmer d'Angola akoyambela bino bidi bidi awa na kati ya emission kaka toujours na kati ya Nasha Kimberly bokoyamba penza emission na bino qu'on se le dise avec Chelmer d'Angola botala nayambeli bino lelo bidi bidi Arthur bidi bidi leader bidi bidi artiste na bino oyo asekisa bino oyo apesa bino esengo ba fanatique ne nionso balingaka donc shusha lumière lelo akoyambela bino bidi bidi na mode toujours ya confinement merci. Lelo nakoyamba vraiment ba oyo yanga balingaka shusha lumière d'Angola toza lokola na papa bidi bidi oyo aza acteur oyo bino boyebi monde entier mobimba bolandaka ye tomeka mpe kosolola Boyeba papa bidi bidi awuta wapi kombo ya bidi bidi normal eza nini na Angola aye kosala nini na Angola aye ba misusu baye pona poto mais tokolinga tosolola na boyeba objectif to pe carrière pe nionso ya bidi bidi awa na kati ya Nasha Kimberly, hein? Donc tokosolola mingi. Merci na Tactico Style, donc musicien na biso. Donc bambote ebele, Sephora Vielele, eh, la chanteuse gospel. Donc bambote ebele sikoyo ozwami. Papa Bidi Bidi, boa tarde. Ah, boa tarde sim, boa tarde sim. Na ndenge kaka ya portugais kaka, boa tarde sim. Boni santé, confinement ezokende bien? Ezokende ngo bien, mpo toolala, toolamuka mwa moke mpe so mona tolie mpo eza gêne te. Merci également à toi, mon boss, Rivekono, le royaume de Kimakuta. Et je te salue là où vous êtes. Et pourquoi pas, à Vienna, Big Antsumbu, hein, Sos Alberto, tous toujours ensemble. Papa Bidi Bidi, qui est Papa Bidi Bidi, hein? Origine, il y a Papa Bidi Bidi, Ezani. Bon, origine ya Papa Bidibidi, c'est ngai yeyo kasi. Donc naza misisa mo euta pa maître Pai. Donc maître Pai moto abimisa moto ya liboso na TV, abimisi nga. Et puis bamajor badame di monekene babimisi nga na ndenge ya mikili. Batiti Kalu, baremi Kilola, ba Alpha Bokole, bagile Bavon Mwamba, donc baegide de fer, donc ba HK Hermain Kaba, bajuste Songo, bango nyonso babimisa bimisa na TV. Donc mbota to pa major Bisadi pa ozali. Donc vraiment, donc kokutana na major Bisadidi mpona nabima na poto na bando osala bafilm ya nzonzi mpo mokili eyeba ngai, c'est Dadi Kitambala mpa aza molimo ne mpe ya kimia. Bango na papa Tsakala, bango banda koma film major nde bafula efula ye biso. Donc yango moni mokili eyeba ngai. D'accord, mingi mingi outi mpenza epai ya papa na biso totika biso kala te. Bon, sans faute, Kabwiku Robert aa na poto, ye moto azwa nga na groupe na ye ti alakisi nga nde batelemaka na caméra. Esili, abimisi nga na abi yo fona memo na groupe ya monene. Amemi ngai pa maître Pai, papa maître Pai pa ti mpe nabimi. Apres nsima panzana panzana ekoti, tokomo panzana panzana kaka. Donc nde toya boye, panza panza ti na 2050 nde mangwa alobaki. Donc esalama mpe kaka, ata orchestre epanzana, ata église boyokanaka bien, me bopanzani kaka. Ah, donc c'est comme ça. Ok, merci beaucoup Bidi Bidi. Bidi Bidi auti na famille nini? Famille biologique ya Bidi Bidi, bato bayebaki Bidi Bidi kaka nkomba Bidi Bidi. Ozala na nom propre na mpe ezali ti oza quantième na famille, donc ndenge ezalaka. Bon, Bidibidi akoma mo mangwa o moto apesanga yango, azwango na bafilm mo ya Bek Rangers de robo mo babidibidibidibidi. Ala baminga nkombo wana mpo ya nda bambaka bato bakombo. Ozali na forme ya robot. Te, nde na nda tambola na tai naso nde ya mokuse, apesinga nkombo ya Bidibidi. Me nkombo na Jacob Daniel mpe nga kaka Jacob, nga kaka Ndombele. Donc nga kaka. Donc sikoyo awa nasalela nkombo famille Matuki Ndombele Daniel. Donc yango wana, ok. Na famille ya combien? Bon, famille na biso, papa ya biso Ndombele kwa, mama ya biso Samaketi Adaya, bango mibale bakufa na bango. Tobotama toya famille ya 5, donc 6, moko akufa, totikala 5. Biso 5 tozali mibali misato, basi mibale, nga na troisième. Mais lokola moko akufa, na tikala deuxième. Ya na nga liboso aza ya mibale, ngai eleki na mpe alandanga azalaka awa, petit na nga Zefondo quoi. À part bana bamaleki bazali. D'accord, beaucoup. Merci également à Marius Nkosi, hein, Babi le jeune Marius Nkosi, garçon mon propre. Et pourquoi pas à Fabrice Ntieka, le boss américain, Chazmer, te salue. Et Bidi Bidi de Zombi lisusu, parce que lelo penza Choucha vraiment aye, penza pa beta, penza mingi mingi na yo, o itali ba réalité nzonzing. Parce que elo pe salut pe makasi za nzonzing. Ba réalité nzonzing, nzonzing yango, bozo continuer to tiki na yo? Bon, wana nakotika te po mosala naboteli bana, na bandi mpe kotangisa bango kaka na nzonzing. Eza mpasi mpo natika yango, mais nakoma opona yango mpe ere mo mpo ana Lwanda babebisa mutu bolingo eza te, barancune biso na biso. Donc heureusement nga akota na rancune ya motu te, nga atourna pa mutu nyonso. So oza kaka na scénario, benga, osololi na nga na ye nasali. Boza na rancune na Luvumbu mpo boyokana te, nga na kosala. Obengi nga na yo na ye boyokana te, nasali pa na yo, nasali pa na yo. Soki omoni ke lokola nasali pa na ye yo obenga no nga te, yo moto okoyeba kombo na nga ezali. Donc naza ndenge wana. Nga aza rancune na mutu te na Luanda awa. Nga na muzombo. Donc mutu nionso a tourner na ngai naza. Oh susu ayokanaka te na, na journaliste moko boye. Nasali emission na nasali na wana etaye nga te. Nga aza pona mutu nionso. Naza ya mutu te. Ata na kin nazalaki bongo. Natikala ko signer contrat te. Kaka film nionso ba bengaka nga nasali. Yango pe efula nga makasi. Banda awa arrive na yo penza ya Angola osi osali combien de temps? Bon 3 ans. 3 ans banda oya. Angola 3 ans dejà bon naye nazongi na mboka na ngai tellement ba famille baza trop awa ba yaya ba noko ba leki ba mama leki baboyi nazonga yango omoni natikali kaka nake pe mboka nake zwa mukanda na ngai Ba soba pe baza ba leki na nga ba luwawu donc ba soba bazali donc c'est comme ça nazui mukanda na nga naboyi kozua na luanda po faut nazua na village oyo bayebi mboka na ngai nake nazongi nakenda makela luzombo nazongi naye zua na mukanda na nga na damba na mboka ba maman ok na damba makela pe eza ka wiji. Tata ya biso tata biso muta muta makela eh ba mère bata damba quoi. Donc ozongi na mboka no banda oye dejà 3 ans awa est ce que oza na groupe theatral na yo ou bien osalaka ozelaka kaka ndenge olobi babengi yo okeyi donc mutu oyo aza na musala na ye il faut vraiment organisation pe ezala ozelaka kaka batu babengaka yo. Bon ngai groupe theatral eza te mais ba soutien bazali oyo aza ke bando pesa mwa makambo nasalisa ba film mais naza sikoyo na groupe d'accompagnement donc soki nazui bengi Marius aye na bengi internet na bengi dore na bengi moyindo na bengi etoile na bengi nani nani boye bo jouer ba movoto tobeti toleki mais nasala groupe mais sikoyo te echauffe nga na mutu mame nabengaka batu tosilani kaka topanzani po oya kosala groupe sikoyo oza nanu na eloko te donc ata na kin nasalaki groupe te donc nakana pona kosala groupe na sentir ma ke ah mwa ndayi eza wana car mwa eloko moko ekotisa mbongo natali ma ke deko akozala azo souffrir Mwa eloko moko ezo niokola ye deko akabuso oyo abinaka binaka libumu munene wana natali ma ah nakendaki pa Paul Tudidu nakuti ye te bibili okolukela mbongo te nasomba Novalgine natali ma ezali zwa ozomona wana nani akosala groupe mais sikoyo nanu te kaka bibenga benga nabengi yo nabengi koko waya nabengi nani tosangani tobeti eloko soki mbongo ekweyi donc po mbongo eza nanu te. Ok merci ah toyokaki pe balobi yo bidi bidi na ndenge ya Angola okoma okoma no moto ya bokoko omeka mpe kozongisa okomi moto ya tradi patricien soki oza na maladi nyonso ba contacte yo. Bon eza awa na Angola te banda na kisasa ba kinois bayebi soki otuni ba modero ba vie de loin ba sai sai donc bango tout bayebi ke nazali guerisseur banda na kisasa naye pe awa na continuer po Batu batu mosusu bazalaki na Angola batinda mbongo eye lufu na bazuili nga na lufu ye azui kisi eye Luanda mbongo ezo eke kin donc c'est comme ça donc bakisi ya nda asala na boye donc yango omoni epe na ye Luanda babi ayeli biso pembeni po awa mwa balokuta pe ya mingi mosusu ayokaka nzete moko boye soki omeli yango malade ebongi ayebi nga naza nganga asaleli yo kisi Omela boye banda obanda komela rien bon Ozofuta pe banda okota na mosala yango est-ce que ozofuta? Bon Na ndenge Angola. Na ndenge Angola bon soki ozui da mbongo ofutili yango ndaku c'est que ça va ozomona ofuti ndaku na mbongo ya kisi c'est que c'est bon donc c'est comme ça olia pe. Ka yo moko mecanicien ka yo moko ka. Eh ti na kisasa na traite batu na ye pe awa na traite batu donc omona malade ebele kisi naza munganga mais naza nganga te donc naza munganga mais nganga te nayebi obikisa batu mais nayebi oloka te donc c'est comme ça malade oya nango o propose nga na osalisa yo obika. Oyo nga nayebi. Mais nga nayokaki ke yo olokaka parce que tango osalisaka batu na kisi na monoko olobaka mingi monoko ya mboka tango ozosala ba traitement na yo toujours monoko ya mboka ozoloba na kikongo eza kaka kinganga ti maloba wana ozoloba wana. Oh nga alobaka maloba te. Bongo bakoseli yo makambo? Bakosi ah oyo Luanda te. Luanda ya so bakangi yo ndoki te, oza na sida eloba moyindo. Donc so bakangi yo ndoki te, baloba oza na sida. Soki sida te oza na kisi. De, de, trois makambo ezalaka awa. Siko bino ba basi soki oza ndoki te, sida. Soki sida te ndumba. Donc Neti nga penza nionso wana nazalaka nango. Ozalaka nango eh? Eh ndoki, ba kisi, nionso shusha lumière batia ye mais nga natalaka toujours kaka musala hein. Bon yango ezalaka kaka bongo hein. Bon tokende kaka na Luanda toyebeli yango kaka tokende mais bobanga na bino te oyo ayebi ke aza maladi mafu akoma oyo babika bazali bapesa bino suite mbongo penza nde maladi nasenga na mbongo mingi te soki oza maladi ba hemorroïde Rhumatisme, mwa difficulte ya kobota, obela obela oui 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 obela panzi naza wana kuna kutu pete oyo hemorroïde ebima yo molayi eh hemorroïde ata ebima 1 cm ekozonga ekoti diu donc eh, neti ba Marius ba Deco Baza na ba hemorroïdes donc ba faut na mona bango ba bonga bonga donc bango tout ba sentir. Sikoyo o disposaka temps na yo ndenge nini cote ozo sala maladi cote oyo pe awa ozo sala makambo ya mecanique ndenge oza mecanicien. Bon mecanique na pemi nao mikolo po temps eza te batu ya kisi baya trop ba mpese tout na traitaka ba rhumatisme sinusite donc kisimbi kinsoso donc minu asthme Donc malade wana tout batu ba bika. Pesa numero ya telephone na yo. Corona virus kutu eh so ye na wana bango na banga te oh na lati oyo pona ko banga infraction na l'etat po so oza na ngo te okutani na soda akangi yo masque town ero loba eh so me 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 medecine allez Meta no ca no cadeia. Ozomona eh, muito complicado, eh? Alati mpona okima infraction. No chão. No chão. Ndeti yo babi babi ba mibali baosa pompage. Oh, meta no chão no pompage 50, soki 50. Oh, non. Merci beaucoup, très cher internaute. Comprenons, c'est l'ambiance toujours dans l'émission. Toujours Kendeka, Kitoko, Kitoko, ingénieur, bravo. Babi, toujours Moussala, et Kende, Kitoko, Kitoko, Shusha Lumière d'Angola, Abi, awa na Angola, kaka boye, ndenge papa Bidi Bidi alobi, soki bakangi yo ndoki te, moyibi, soki oza ndumba te. Donc, c'est ça, eza ba makambo ezoya na kati ya Angola, mpo eza mboka oyo ye ayaki koluka, ye kuna ayaki koluka, bazotala parti moko ezozwa, c'est normal, il faut ba qualifier oyo bakoki qualifier, mais babi totala toujours objectif nini oyo ayaki nango na kati ya mboka, deko deko kangama, donc ba mbote ebele, pourquoi pas à mon vieux, ye alingaka te basenga ye. Ye moko il faut abengwa peso matshuda mandangi amour de pauvre to alingaka te basenga ye ye penza kota na aloba shusha nalinga mutu asenga nga te zelaka nga mona bengi yo napesi yo donc ye moko penza abengaka sans faute donc merci à toi mon boss na ba confiance pe ozopesaka toujours lumière na bino et pourquoi pas je dis merci à mon vieux espango mayondika solo ebembe Babi yo penza solo ebembe esika ebembe eza na yo bino nionso solo moko donc on est là ensemble ya bidi bidi numero ya telephone na yo et mot de la fin parce que tokomi o chute dejà oyo tozalaki nango posa tosolola yango wana tosololaki. Bon numero ya telephone na ngai oyo babengela ngai mingi epai ya chef Miangala Thomas na Danny Sandambala. Donc Dany Sandambala vraiment numéro abengela mingi na euh, Platini Lukwikila. Donc euh, 942 natie na 00 244 942 92 73 15 bayambela nga telefone pa mutu te ata na whatsapp yango wana kaka soki obengi nga ozwi nga te na whatsapp Komaka message nga nako rappeler yo donc oyo alingi azua nga penza yango wana ba Daddy Keto Kamo na Canada maman Julie Vangu de marque de prise maman de marque de prise ya bino yango wana oyo ndeko na bino Giovanni na kati ya Canada mwana muke ya propre mundele akato donc Giovanni mbote yango wana Tokutana kaka toa bana na ba ndeko na bino toza na kati awa donc bon mwa liloba na bato balingaka nga neti Paulo Tudilu Kungwati Sebastien o. Tony Iloka Bongo euh, Patrick Lidusu Jobu Mbala Guilain Simao euh, Fabrice Nseka na tokutana te mais ya yo yango wana Alain Miezi monaki talent donc moteki monene na bakar Donc nakanisa vie na ngai donc boza ebele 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 ba vie euh, voya grand prêtre voya donc euh, yo vie na nga mpenza ya mopanzi euh, tambushe mbote na bino yango wana ndeko na bino yeyo bosoutenir kaka euh, na petit na nga olingi oleka kaka zwa tiko kende kade kwa Ibrahim kade kumbi Donc yango wana ba Dide Mamicho mbote na bino euh, Desi Desi Kabu euh, Finzoli Didi Finzoli seki Didi euh, yango wana mbote na bino trop naza bo soutenir mutu na bino ngai eyo Alain Visor. Esala bien ntango azotanga bakombo babi baoyo ya bango baoyo ya biso donc c'est ça kaka tozalaka eloko moko eh, bidibidi esala elengi soki osali mo eloko mpo na mama na ngai na ndenge ya kibidibidi mpo bango tosoli na ndenge soki ya Christian oyebi kombo na Christian Ndombele Daniel eh, tosoli na ndenge ya Daniel eh, sikoyo toyoke na ndenge ya bidibidi mwa tonalité yango esalaka bien. Yango bokoyoka ngai na nini yango eh? Eh, ndenge nalobaki omonaki polu te eh? Natiaki maske nazalaki kaka ndenge nazali ndenge mpe nayalaka kaka ekidiambo na ngai oh, bino soki bomoni kaka moto oh, sala na ndenge osala sikoyo nasala nakalungula ikutu natikala na soutien epo oyibake oyo ngai oh, bwana nini yango oh. Fulitusebwe Eh, non, non, non. Oyo eza ngai, ngai yeyo. Ewa ubiji biji ngai yeyo penza mwana mangwa ulai lai. Ngai yeyo. Mangwa ulai yeyo okufi avant. Mais Nzambe moto alingi boye eza liwa epwana mapwana biso nyonso. Mais satana nyama ngwako. Po sango epanzani akufi na corona mvingira soki corona mvingira oyo ngai nalobi non ye akoki kokufa na maladi wana te ngai kutu awa naza kosakana na yango soki oye na kobuka yo bakavuki makasa manga eh, mafulu eta makasa matsulika tshimba lumba lumba matsusususu le nakotokisa yango nkan ovandeli yango kale corona tomezo saifora Ok, donc nyonso esili. Merci beaucoup, merci, merci. Bidi Bidi, merci, salut bien, ça fait plaisir à ma maman Francisca Bolsana et à Girbo Mozombo, Girbo Mozombo, pourquoi pas, à tante Colette. Nakasila, donc toujours Nakati à Londres, tante Colette, Choucha Lumière te salue, et Manassé Bokonga, mon fils à moi, euh, donc euh, Deko Kangama, Ezarani, on vient dans Deko, eh, nyoso ka ozolela libanga. Merci beaucoup, na maman balinganga. Donc, euh, merci. À la prochaine. Bye.